Nzambe na Isalaela, toye lisusu liboso na yo, okamba biso lolenge okambaki Isalaela na likonzi na moto mpe na lipata na nkembo. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki yango. Nasengi na yo yaya, kotika ngai te. Azoyeba te papa moto modele oyo na kongo yo yo motuka mpo na bénéfice na yo oke olie komisio osomisinga voiture nyonso ebeba. Zoze walaka ndoki, tolaka moto ya normal, eh? Sambu ngai makambo ya Zoze nakosupporte yango te, eh? Ata kutu balobaka mama ayaka boye te na mwana, me ngai nayali boye mpo naya na posa sanze, me namoni neti ko okoluka nde liwa na ngai mpo makambo no nasoli yango na Odete Desale na Paris. Nayebisi Odete: tala makambo ndeko na oyo Zoza kosala, tala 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 boye, tindela ye mwa turasa abala ata koteka na wenze mabende. Odete Desale angani wana ba kamata tina mbongo, mbongo wana boye akomi komela, kokende komela na gege, ameli gege, ameli gege, mbongo po esili. Nalembi te, nabengi susu Adele Idi na Londres, atindeli ye esengisa ndongo. Omoni ye boye, soki ajwi mbongo, papa Dadi wana nabombaki ya sengisa, soki batindeli ye mbongo esasa mondo ekomi ya ye. Ajwi bacamarade ne bavore ye bango nyonso tu, asangisi bango, ale balongo esika babetaka dani, bakei kokenda mama oyo atekaka na se gege na se wana, bakomisi ya ze wana. Gege te, lotoko. Lotoko. Lotoko eza nango mabe te, eza biloko, eza bio, eza nango mabe te. Mais akosala yango ese kolekisa nango dose te. Okomi obeta dame, motu mobima azobeta dame. Obandi dame na 14 ya jeudi, oyo kosilisa dame na samedi ya donc tala makambo. Osukulaka te, ozobose te. Ekomi na niveau ngai nakowanga na yo, ali mwana na ngai te. Ngai nalingi kokota makambo ya mbi ya ebele te. Nakosenga na yo, soki oyebi orphelinat moko baza kotika bantu lokola bango. Koko ah! Papa, yaya, nayoki nyonso, nayoki nyonso, mpasi na motema. Papa, nafukami. Yaya, natangi classe moni nde bafingi, balobi 15 jours. Papa, motuka wana nde tosombaka wana eutaka poto, yo achasse ezali naza Nzambe te. Oza nde motema mabe. Oyebi nde papa afingi. Yaya, pardon. Telema na mokasi, naza Nzambe te, telema. Et puis tuna ngai nde ndadi. Yaya, ndeko motuka wana nokosa esali kobala kuna, mama nde azolia mbongo wana. Nga so nasali na ye mpe bapesi version. Yo sali, yo ali chauffeur. Yeah. Bele Maurice. Mainata. Oyebi Nzambe asalaka yo moko na mokili. Na genre na yo, na taille na yo. Ochange nga babule ebele. Na ndozo okala lokola kaka bale moko boye. Mais oyebi mpona na benga yango Himalaya. Montagne yango bamata yango pamba te, n'importe qui te. Oyo eza kaka likambo. Chauffeur, tozoka chauffeur te. Wali ni receveur ni chauffeur, ngai mpe na bandaki kozwa mbongo wana te. Mbongo na soki opesi ngai yango na kote papapapapa, nakopesa yango tata no, tata no akokote mbongo boye etikali 10 000. Ati tika na yo. Nani abandaki kozwa? Tika na yo, héritier ya famille, yo nde okoma prince. Tala, oboti princesse wana, kolakisa ete oza monene, yo oza osome. Te, ali bokulaka. Ya bintu. Bokulaka. Na ye moko te, na ndeko na ye ya mwanshi, ndeko nini ya mwanshi amemi chisanse na motu, aza kumba yango. Wana kuti kobeta lisolo te papa, ye nayebi te soki aza na bademo na ye, ata bongo soki ozokaloba na ye mabe, bolobo boza nango Nakati yo besoin. te. Naza na Ndeko banzela notuna ye bagi wana kolata yango mpona nini? Mposa kobala to ari ari na femme de nuit? Mpo nakocomprendre te bagi oyo ekomi ndenge nini. Biloko Pardon. azobebisa. Mama, yaya, moninga yango totangana na classe. Nani wana? André Jacques, ye nde atindelaki nga bage oyo na mbongo ozomo yo obotoli nga ngo, yango wana ye nde abotolaki. Papa, papa mbi aza kodistraire biso. Ah! Papa, nayaki nayebisa yo awa, oza na makambo ebele. Nabandi soki otali na se dali wana motonda. Ndale etondi wana soze moto atondisi te. Makambo nyonso kaka ngai yaya. Loba noma loba na yo. Sili. Semeki yo motalela ngai. Akanga kanga bani yo boni buiko. Mais ngai eza koloba makambo eza essentiel yo oza ko yo oza ko distraire vaut rien. Merci. Tala calvitie. Papa. Mia. Ndenge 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 toza kolanda oyo te. Na ncha wana alateli bato. Eza mpenza kawo. Provision eza te na ndako. Donc mwa mwa moke oyo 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 otindaki dernièrement kuna. Donc nyonso eza déjà épuisé. Bali vide, vide bokula. Papa, il n'y a rien à dire, continue. Ma fille est là, elle est là pour vous. Donc, je peux s'habiller, vous avez besoin. Yaya bango kaka boye mbongo. Mbongo. Yanga naleki na yo problème. Alongwa, lonko. Maman, Merci. papa, provision. 500, 500. Yaya bongo. Mainata. Totoswana papi Sagreko azuta Italie azolanda chaussure moko po vraiment donc papi Sagreko ndenge azwa décembre hein? wana yo sepeli olaka sapato ya sika ya bonene Imaginez que papa Charles Salo, le grand patriarche, asombaka me bachaussure epa na ye. Alors lelo natongi tiloka moto moko amoni kaka moto moko natikizana ntango nkombo na eza. D'abord, merci mosala Nzambe ndenge oye nazalaki mpe na besoin na yo. Nalingaka nayeba différence nini ezalaka entre dîme na action de grâce, parce que totiaki tembo oyo na miokono Florian Patrice Zola mwasi na ye Mimiche abi mobali nanga alingaka kotia atia dîme te. Oh ayebisi mobali nalinga kotia dîme te, o dîme eza mpona basala Nzambe baliaka ye babisi non ye mwasi nango ozalaka Mimiche waka makambo makasi mingi. Yo nanga nayeba différence nini entre dîme na action de grâce. Mais en tout cas omoni question otuni eza question moko bato ebele bacomprendre yango te. Alors nakosenga mpe na tala koswana yango oyeba mpo orépondre bango mpo balongwa na ignorance oyo baza na yango. Omoni action de grâce oyo balobi action de grâce, action de grâce ezali acte oyo ozopesa na makambo oyo Nzambe asaleli yo. Napesa exemple moko, ozalaki malade fallait okufa, Nzambe abateli yo. Sikoyo ntango Nzambe abateli yo mpe Nzambe nini? Action de grâce en bref eza kopesa Nzambe merci na makambo nyonso asaleli yo. Ozalaki na malade obiki, ozalaki na problème ozwi solution. Lokola moto asungi eza Nzambe, yango ifo oyepa na Nzambe opesa action de grâce. Or ntango tozoloba dîme, dîme ezalaka il faut dîme bafutaka yango. Le dîme eza oyo nyonso Nzambe apesi yo, bafutaka chaque fin de mois, oyo ti ozwaka chaque fin de mois comme salaire na yo, yango olongola dixième na yango, olongola un dixième nde okoki kopesa Nzambe comme oza reconnaissant. Pauline leki na ngai, soki ngai ya nazwi temps kovanda mpo namoni papa na mama baza na se. Pauline, soki ngai ya na yo navandisi yo, ozomona vie oyo tokomomeni na ndako, oza leki na ngai ya kobamba te. Natiki libele, ngai nameli libele, natiki mpo na yo. Mama na nga Nzambe. Pardon, oseka nanu te, yokanga nanu, yokanga ya na yo. Yambiya. Te, leki na ngai. Bota bayambiya. Pardon, oui. Okomeka koteya. Soki nazwi mosala oyo eza mpo na Nzambe, bon, il faut pesa 10. Bonso bakabeli yo kaka mbongo boye, moto akabeli yo kaka mbongo. Oui, eza bakabeli yo mbongo. Mbongo bakabeli na soki na basima ya motema moto wana tenga kabeli yo te. Na kati ya mbongo wana dima Nzambe ezali. Nalobi naza na question moko boye. Nga na mwasi na ngai tosalaka société moko. Débat wana ezo créer ba problème. Oui. Donc ye fa Pierre dime na ndenge na ye to faut tosangisaka nga na ye mpona kopia dime. Yango na kolinga soki tosilisi awa tanga Malachi 3 verset 10. Okozwa précision ya makambo to etali dime. Ndenge oyo osalaka, mwasi no epe asalaka. Mutu na mutu il faut apesa dime na ye. Bokozwa te ke oyo napesi dime kaka famille ezalaka te. Faut mutu na mutu apesa dime na ye. En tout cas, mais tanga Malachi 3 verset 10, nalingi elobi na otuna yo parce que ozwa précision malamu. Nga na sepeli parce que ndenge aza boye, nga naza na dime na ngai. Amen. Naza na nayebi kozala fidèle. Mbuta mona alakisaki yo boye na Londres ya Grisha motomètre. Oui. Bon, ye soki awuti Londres aye ye dimi na ye aya kopesaka na basala nzambe te parce que nazoyeba so Marius Nkoi eh, tata moko handicapé aza kozala na 7e rue wana Marius Nkoi abengi nga dimi na ngai ya ne nakosomela motu wana eh, velo ayeli kokana na velo donc namonaki yango mpa Grisha motomètre namoni mpa Marius Nkoi mais yanga yango Nzambe apambola yo. Yanga yango oyo. Seigneur, olobaki oyo aza fidèle na biloko ya mike, akozala fidèle na biloko ya minene. Lokola mwana yo aza fidèle na oyo tu yo opesaka ye. Chaque fin de mois apesaka dime. Na ndako na yo ya kolia ezanga te, ya komela ezanga te. Nasakoli na kombo na Yesu. Nzambe oyo ayibanga banda bomwana apambola mosala na yo. Vie eza boye te. Komona te soki yo olati mwa pantalon, bobimi, botongo etani bokei awa 4 heures du matin 5 heures na mama na papa afungola bino porte. Il y aura un jour. Oyeba ke malade eza na mboka. Kata na okutu vie. Olingi obenga nga vie. Mais yeba ngo un jour. Yo Nga pe nakoma quelqu'un. Oba koya na ndako. Maman. Asombelo Bible. S'il te plaît. Asombelo Bible. Na téléphone yo te. Na téléphone yo te, c'est ma petite sœur. Petite sœur osala ya keni. Aventure na bino kuna libanda. Pauline, soki olandi vie oyo ya ba gauche droite maman. Il y aura un jour. Yoka. Yo te ya moto oyo osaki nani ba fête ya bino ya ba danse nyonso. Tchuku tchuku baby. Impoli. Ebi na kobeta. Ebi na kobeta. Oyebisa oyebisa papa. Maman, s'il te plaît. Merci impoli. Ngai ya nore minela nga. Nasala nzoto na yo. Na bilamba ozolata o ndeko nasala nini? Sango debris kaka na biloko etikalaki wana eza na congélateur ochauffe elongoli ndambo ya yo olongoli mpe ndambo nalongola oyo ya ngai yo chauffe kaka nalongolaka ya ngai nalingi mwasi na ngai nyokama te nyokama te elle est belle nalingi te oyebi tala DRH apesaki nga rapport na moi nde tosala société moko biso mbala soki kaka olati ata chemise ezangi ata bouton moko nyonso ekoya na bato oui bakoloba ndenge mpe ngai tout ce que je ferai comme bêtise les retombées sera sur toi chérie eza bêtise te eza je, look je, je ne dis pas ça look mais il faut voir les environnements bokotaka na voiture na changer chemise bokota yo nini kozotelema temanina mama bimi bien ah, papa ne change pas dégage d'accord maman soki kasi nalingi mpe mwa elamba ya kolata ezaka soki na kolata chéri tu n'as pas conduit la prière nzambe protege nzela na biso lamusi biso sunga mpe tozokende ezala na nzela na yo na komona tata mpe mwana mpe mosantu amen amen pasteur chéri chéri Ma fille, toi aussi. Ah, eh, mobali na nga moko pardon maman. Papa Maïndo, à tout à l'heure, à bientôt hein. Mama liboka eza te. Biloko nini yango olambeli nga? Mpenza. Biloko wana nalambi eza biloko olia te chéri. Biloko nyonso eza biloko kolia mais faut oyeba soki okuni yango nga nasengaki. Nasengaki yo misili plat préféré na nga. Otumbela nga na ngulu. Ezalaki bongo te? Nata. Mainata. Soki oyebaki nga nasala yango mainata. Omo néglige nga? Non, non, franchement. Okomi kosala oyo olingi. Ozoba mwana nga nzala parce que yo parce que ah, ah bon. Chérie, ata le moment quand bona yo okolia te, soki mbisa okoka, yo okolia yango te vraiment. Mainata, soki na comprendre que okomi néglige nga parce que na chez yo. Te bébé, pardon, yoka na yebisa yo. Soki mpo ni comprendre nga te. Ngulu soki na misili naolamba naolamba yango ata lobi oyo eza biloko nalamba ye lobi yango etikali neti sikoyo nakoka te nazoka nzoto bien Tu sais que nga nasala oyo osengaka nga nasala. Yo ozosala nga na osenga te. Tcheko ka mpo lelo nalambi mbiso akoka te yango olingi otomboka chéri. Deuxième point. Mbongo elanga na ye combien? Mbongo napesaki yo nata. Sois franche. Combien? Opesaki combien par rapport au masanga yo? Sikoyo nazalaki nango yango wana napesaki yo te. Nathalie, mobali oyo banda na ye oyebi oyo mpo oza ne sikoyo nga oyebi nga oyo osukisa na oyebi te. Wana ekomi nini yango? Maloba wana pwani. Yo soki osengi 500 bapesi yo ndambo okosimba nanu te. Nayebi na obakisa mosusu. Soki osengi ngai 3 napesi yo 1 osepela. Odia neki pani. C'est le même que moi. Je suis déçu de ton comportement. Eh, eh. Moi, j'utilise seulement de WhatsApp, maman. Oh, ma dova la marraine, te. Eh. Ya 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 elamenji. Ila. Omoni eh, mama ya Congo, Dovaski. Ah bon? C'est très joli. Oh, hein. mais. Ah bon? Ah. Nasala likemba mobeli papa mbote. Mbote, oyebi nini? Natelemi silence naza kotala. Papa nasala yo bibwabwa. Yo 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 oza na triomphal, ye aza na boulevard. Makelele mpe nasalaki papa. Nasali papa papa bofanda ata kovanda. Mengulu eleki. Makelele wana eyali lokola mwa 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 makelele moko boye biloko moko ya mabe. Tata mwasi. Tata. Omoni omoni na félicitaka yo. Pourquoi na félicitaka yo parce que obota mwana oyo azwa elongi na biso melanda yo nde na nzela ya mino. Mwasi aya na nga moko. Mwasi ya yaya babengaki mama. Ko bata ma bofi te. Mama so ya nini? Nada kende ozwa ba mama biloko na bango wana bamelaka na somba ya. Frigo chambre to ya. Te oyo ya cuisine. Mama mama omela ane ya te. Opesa nga part na nga sima biloko na benda na kenda na omela nini yango? Wa mibale na yo. Hein? Boniko. Yo mpe bala bala mpe biso tokendaka na ndako no tolobaka pa mama e papa e toye awa toyei kolia ndenge toyei kolia na ndako ya mpo mbongo wana ekokota na saki oyo ta saki otindelaki nayoki esengo nasali lisumu tiko Munga, financièrement, je n'ai rien. Mais dans moi, j'ai quelque chose. tiko tiko oloyebi ntango misango bana sepelaka te Nayebi sûr. Oh. Faut comprendre. Faut sikoyo mosaka nanga. Na chez mpo na Mario. Mario biso nde ezanga nanga abengi yo mari Te suis franchement. nga nabengako mari Tala yo wana komi na munga nde. Nata, ngosakana. O comprendre? Mais nga na ko privé yo. Na ko privé yo. Na kopesa punition. mpona se Ninga, kani nazanga moke kaka boye. Hein? Kani nazanga moke kaka biloko boye. nde nalingaka te Loketo lokola singa, eloko te, nata. Kaka loketo oyo oyo mosaka na oyo. Yango wana oyo mpe bato ebele badayaka nango. Oyo kombo na yo so babengaka Himalaya, Mainata, ngai nde loketo oyo neti ekoma mai na ta. Me nayebisi yo nabetaka mwasi te na beto autrement. Hein? sikoyo wana okiaka tiko naoloba na okewa tiko tiko Laisse-moi partir. Eza nini? Ah, boniko. Te, d'ailleurs. tiko yoka nanu tosalanga boye pwani nango tiko Bon, otina. tiko loni yango mpo tosalanga mpo niomonelanga boye tiko lokola nalingo nazala zoba ya Te nga mpe sikoyo na ya pa na na mare pa na ona esi nga nabengi yo mango nabengako mobali nango eza ndako na yo tiko esi nga yamba mobali mosusu na ndako ya Mainata. paro Mainata, ozo respecter nga soutien. tiko Faut bango ke nga nde naza source na yo, nga naosala yo mais tika nazo mwa bilamba nanga mibale misato eza. Non, mpo sona te, ah, nabetaka bilamba mwasi. na eza ya yo pardon okozwa no bilamba na sikoyo olingi okee wapi nga asali yo nini Naza mosusu na posa ovanda te. Nazonga na tiko ozwi mwasi mosusu nga nakomi mabe Hein? nga nakomi mabe Ah, bon, bon, danger. ah bon Franchement. Franchement. On n'a rien, tu es nul. Ok Fais ça dans la Ok, on a tiko tiko zela nano pardon Est-ce que naza vraiment important yokanga kasi pardon yoka oza important mpo na nga C'est vrai ça makambo nango ozobimisa tiko bandolelisanga ewo na bandole lokwa mwa moke nasali yo nini yango Ozosala ngo nalingi te. Na olingi nasa yebisaka bon yebisaka kasi yebisaka sikoyo mpo na yo olingi nasala nini yebisaka ye. Nata, hier texto na téléphone na yo, j'ai vu des textos. Ozobenga Big Papa, chèque. Ya mbongo bavirelaki yo na banque, osaki virement. Parce que naza na mbongo opesa yo te. Yango mosala nga bakula motema na yo. Nabilambelanga misili, olambi nini? Pesanga mbongo. Ah. Siko mbongo wana nga nazwa yango mpona naza mobali mosusu alia ale mbongo na nga te. Non, nake basi basala virement bancaire, oui, mais non nazwi mbongo wana te. So nazwi mbongo wana nakobakisela mbongo osenga ye nga, s'il te plaît chérie. Pardon mon amour. Nalingaka te osilika. Pardon ko. Sekata moke s'il te plaît. Seko eleki bapolemike, eleki bapolemike. Nayebisi yo, mwana moninga na ngai Claudine Mpata da Silva oyo ya Paris wana alobi oyo eseyali basaki oyo ewutaka. Ozwi yango wapi mama? Kuna buba buba. Saki oyo eboti polemike. Mwana moninga na ngai awuti Paris, Claudine da Silva, avandaka na Paris, mwasi ya Bruno da Silva, alobi mama, saki oyo eri ya Paris. Ngai nalobi ngo mwana na ngai bojori bof ahonore ngai, atindeli ngai saki ya pambapamba te. Tala kuna ndenge bakomi ko, tala ndenge yari. Masaki oyo mpe utaki kaka Paris pa Odette Desane. Odette Desane moto atindaki yango. Wana yebi ye alataka biloko ya pambapamba te, asimbaka biloko ya pamba. Yango wana mais bacarton ya cuisse, saki ya loso, sachet ya sucre eza yango na cuisine. Oyo yali bien kaliki. Mama, tokotana biso toyebi tolia. Tokende kolia ngulu, nalia ngulu. Nalia yo natikali kaka na nzungu bongo ngai mama alingaka toka ye moko otikali ya okolia bijaja bijaja. Welelaka ngulu te. Bibwabwa. Bibwabwa bibwabwa, ngai nakolia ngulu. Milimu mabe oyo Jésus abimisaki kotaki na ngulu. Lokuta wana balongwe alambi yango bien tenye. Osebelaka sikoyo ozwi mbongo. Kolia bibwabwa melongwa teleka bodiko okoka soni soni tata osaka mosala satine bodiko. Bango bana likunya bapai na ndako ya mwana na bango. Yo botata te, nga na ndeko na yo mpe natuna yo, nga na ndeko na yo kano na yo. Kanga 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 apikaki crise baotofutukala te. Dadi aza ndeko na yo na ndako, ndeko no nani? Patron. Yo nakozongisa mboka nga moko. Attention. Lokoso mpe eleka te kala ndako bato chaque jour kolia kolia. Lelo olie ndambu ndambu, olie opemi boyelanga lisusu. Nalobi nakolia lesi nini? Okozala lesi ndenge nini? Bongo société mobimba, yo oza na part no, ngai na part na ngai. Nde nini baki olobaki non badibde effectif ale ngai na yo topona nani atika soit tu es toi. Non chéri, c'est pas normal. Likambo yango kosila te papa, ngai nazanga déjà na solution naa na réponse. Lia kaka nga na nanga na réponse. Nga namona nango likambo kutu ya grave te. So balobaki peut-être badissoudre nga na yo, là ça serait autre chose, mais DRH kutu aza gentil eza te. Omoni yango wana kobomba barelation eza bien. Moni tala mbula totangaka nga na ye na classe, engage ngai, engage yo, et puis ayoki yango nde asignale biso po ye il faut apesa directeur ya personnel bakombo ya bato oyo bakotikala. Écoute, asali biso bien chéri, eza ngo grave te. Eza grave. Salaire na yo na oyo yanga yango esala po tozala boye. Ntango moko akotika salaire mpe elongo ete soki ozwi makanisi oh, nga natikala ndeni? Yo nde fotikala na mosala. Nini? Yo fotikala. Omoni, tala, ekute, yo fotikala na mosala. Chéri, arrête, arrête ko. Nani mobali entre biso mbali? Ngai. Nani chef? Ngai. Nani aokei mosala te? Yo. Yo moto. Nga yo mpe nga chef. Nga na okei na nga. Nayebi so eloko moko, oso owumeli kuna mabe ekoti te. Oyebi mosala, komona mwasi koluka mosala okopema te. Ta ekute, mona moko kuna se bayebi yo oza mwasi na ngai, mais soki olongo okeluka mosala pa mosusu na moto akosaka no oyebi ye te. Mona mo toyebi mokili ndenge etambola. Olingo ozwa mosala boye, mona moto moko aza mwa chef kuna, ofasimba litoi, ofasimba miso. Ndenge moko mpe ekomi partout. Ata bino mibali mpo bozwa mosala bakoma propose bino ba showbiz, ba ba science occulte, makambo ebebi nango partout. Chérie, et puis tunga moto prière te. La Bible. Ngai nakende showbiz à mon âge, mais nakufi. Ah, ta yo. Yo nde faut kende mosala, ngai natikala na ndako papa. Hein? Le désir de la femme se portera sur son mari. C'est toi qui es le mari, moi je suis la femme. Chérie, hey, écoutez tu vas bébé. aller travailler mon amour. Yoka ngai. Yo tika na mosala. Ngai nakodebrouille. Non, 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 non. Ya Daddy. Wana toyokana te. Mobali ya sérieux. Bio. Mais c'est bio. Monsieur biométrique. Oyo supu eh. Nandima ete ezala kokuta yo. Mpo na ntina nano bana oyo mosusu basombelaka nga biloko ngai boke etika biloko nakita na mpo na ngai naleka te. Na ye nabi nakuta ata mwana mosala mpo apesa nga nini wana esengaki yo. Ata nakuti yo te nakamwa nini nakuti yo osali te mpo Ah, nakendaki mosala ozongi nde avant bazongisaki biso mwa avant bakonzi bazalaki na baréunion kilikili nde na bino azonga na wana ya kolamba mpe nalamba kala bamakambo eleki kaka na bamisala ngo tika na ona biso kopi na ngai pardon eza nango mpe grave te po bon oyebi ngai azali tosala société moko nasi nabetela yo lisolo ndenge moninga na ngai oyo totanga na ye véronique esombe mwasi ya guy laurent lumbala araignée noire oyo ya brazzaville baza bien aza ne kaka na braza wana patron boss nayebisi yo kasi mwasi nde véronique esombe nde chef na biso drh na biso nde ayebisi ngai napona na dadi ko avandisa biso entre ngai na dadi nani oyo akozala kotikala oyo akolongwa parce que bazodimie effectif na société nde ayebisaki biso topona entre ngai na dadi toyokana nani oyo akotikala nani oyo akovanda na ndako nde likambo ezotungisa nga makopine nayebisi yo ah kongo oyo ezaka so moto ake liboso ake liboso kongo kaka yango moko kongo ezongisi yo moko congolais nsima nde omoni nga na dadi toza na discussion nani alongwa nani atikala oh. Eh, joli pardon obiki kaka okamwa likambo etungisa yango wana joli etungisa nga te mais choix est clair mama na ngai eza nini oloba le choix est clair on dirait c'est facile facile à koloba koloba ya nango problème mais ezaka yo nde moto oreni te kosazarde te joli komeka kutu te omoni nde eza bongo yo nde choix eza clair omoni mbongo ya yo ekoya na ndako mobimba salaire na yo mais soki otiki dadi ekoya ndambu dadi akolia yango na dadi ndenge azali joli okamwisa ngai ye yo otanga bible te ya nango normal normal ya nini otangaka no bible te yo ndongo oza botambolaka no kaka osalaka makambo kaka bolingo oyo opesa dadi ya dadi atya esika nga mpenza nde na zabo ezalaki kitana osali nde na zabo eka polini nga nde na zabo mobali mwana tata na nga te mwana mama na nga te ale nazwi mosala oyo nga namonela mpasi na cede mobali ana nini yango ko mpo bamosusu bavimba joli boni boye ko malamu omoni mbongo salaire wana oyo yango mobimba bana balia oyoki mwana alia ya monene monene yango loba mpe malembe mobali na ngai oyo okota boni dadi nani olakisanga yo nde moto wana mobali te longwa boni boye ko yoka mon amour oyo bozokabolakabola ngo na babiloko ya mike mike biloko nini yango etali yo te natuni etali yo joli ngai nasepeli eloko wana te ngai nasepeli yo ndosala place wana na nde nini na nde nini ye biloko ngai alingaka jebe omoni biloko oloba nakosala langage que toi mama naboyi mibali mal à la tête naboyi na ngai naotambola na avion etali yo ngamu nafai na libala na mama yo okoka libala vanda mpo na information na yoko omoni nga nde naza boye natanga bible ebisinga le désir de la femme se portera sur son mari mon mari c'est le chef problème ya te nayebi kondima no nga te mais mpo na information no dadi nde aotikala na mosala moni nga nde naza bo joli bofi madame dikambala mobala sérieux nde nazongi sikoyo femme ménagère malamu mabe na kolinga oyoka conseil te sala oyo motema no kolinga osali me nga nabona yango benga ngai yo Vraiment nakomisi nzambe makasi na séminaire oyo ndenge eleki nazwaki vraiment temps mingi ya koprier par rapport ya séminaire yango nazwaki sini moko te nasepeli vraiment na dimension nzambe amemi biso nango vraiment bascène baproduise bamiracle bato batémoigne vraiment nzambe. Vraiment nasepeli makasi komba Nzambe eza glorifie. En tout cas toma nga nde vraiment na besi merci Nzambe apambola yo. Eza ba, ba serviteur de Dieu oyo Nzambe atise bango na ba grâce lokola bino boye baso mérité. Mona eza bato mingi bakokanza ndenge esika foule ezali nde Nzambe aza kuna. Au contraire, nde tolobi esika mibale to misato basangani na kombo na ngai. Tala biloko oyo bato ba témoigner chaque jour, bato babenga na telefone, papa tala bo Nzambe asali chaque jour toma Nzambe abakiselo ebele na kombo na Yesu Masiya. Nabengaki kutu ami na ngai moko aza pasteur koni Jojo Kamani aza na Belgique, Nzambe atilisaki mpe makasi. Nasololaki na ye lobi, nabaki ke en tout cas Thomas se préparer parce que fana tindo kuna. En tout cas akomema kuna na yebi ma oteya bas grâce okola pesi yo. Ba benisa ngo mpe kuna. S'il vous plaît. En tout cas Nzambe azwa lokumu parce que makambo boye eza partout te. Allô? Oui, c'est pasteur ABC. Ah, oh, maman, maman ni Safi. Ouais, maman, nazoyoka yo. Eh. Oh, nza, mwana lobi. Nza, toza kutu na apôtre awa, toza na disciple sikoyo. Ok, nazo passe oyo. Mwana obonda elobi na église. Alobi. Oh. Maman naza place wana yo. Oh, vraiment. Gloire à Dieu. Allô, bonjour maman Safi. Oh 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 oh. Boni yes. maman mwana lobi. Dieu soit loué. Ah, Nzambe vraiment azwa lokumu. Nasepeli vraiment makasi. Bon. Oza na besoin adresse église? Ouais, biso toza na Balari 291 na Bandal. Soki okiti na maison communale ya Bandal 3e avenue, tozobanda kutu programme moko 14 jours ya prière. Tobanda prier chaque jour lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ti dimanche na 17h ti 19h juste. Soki vraiment okoya to prier encore ensemble Nzambe ko Nzambe ozala encore glorifié. Oh, numéro na nga téléphone eza 0 0243 89 18 23 520. Naza pe na Africell maman eza 00 243 90 48 19 525. Ah Nzambe apambolo makasi maman. Makambo oyo tozo na poto monani yango ntango oteyi basigne mpe baprodige emonisami na vie ya bato. Bonjour, bonjour. Oh, maman Jolie. Nzambe apambola yo. Apôtre Jema, oyebi ti. Bonjour, apôtre ozalaki na ye ya te. Amen. Oza place na yo na kombo na Yesu. Kolo kamba biso tout tozola awa bokonzi na yo erenye présence na Yesu. Ya yo te esala te na kombo ya Yesu. Amen. Papa bien papa na mwana. Ok, nzambe azala kombo. Naza kozela na bape yo nde nayambi bato ntango na funi ekoki. Nazoyoka yo. Nga na préféré dadi asala na ye nga navanda na nga na ndako navanda na ndako eza bongo papa parce que ye nde mobali c'est lui le chef c'est lui le mon patron c'est lui l'homme de la maison. Mama Jolie, nzambe apambola yo. Eloko osali yango elakisi ke oza femme sage. Omoni ntango Bible ezoloba ke femme sage bâtit sa maison. Jamais okoki kolinga ke papa avanda yo osala ezalaka te. Alors en tout cas mama moi makambo te ozeleka epai ya mobali no dadi ngai ezokamwisa ngai te mpo nzambe azwi ntango kosola ngai mpo nango meme ata mama Eugenie Niati azwaki message ya euh, mobali na yo akoyebisa ngai lobi na biro en tout cas eza bitumba makambo oyo ezoleka eza bitumba eza molili eza na kati ya makambo oyo omoni bible ezoloba ke na mokanda ya Jean 5 verset premier nzambe alobi pendant que je suis dans le monde je suis la lumière du monde lokola christ aza pole nayebi ke diable aza na nguya te na kombo na yesu masiya toma ozoyoka mama na makambo oyo toma omoni pasteur abc kotala ka ya mama ocomprendre ke papa eza na baréalité moko spirituelle amen oyo ezoréclame mpo ezongo déstabilise pourquoi parce que so otangi na kati ya bible oremarke ke Abraham azalaki destabilise, azalaki desoriente par rapport à mwasi ne Sarah. Kozala na mwasi lokola mama Jolie oyo aza kooriente papa, mm -hmm. vraiment c'est une femme sage. Amen. Et ce papa azalaki encore na sagesse makasi, anga comprendre que mama alingi a se retirer mm. pour a s'occuper na ménage, mm. mais papa a s'occuper na mosala. C'est très important. Oui. Nga nazo croire que ezala vraiment très bien mama azwa encore temps kopréparer papa. Premier conseil ezali que mama azwa temps kopréparer papa. Deuxième conseil eza kaka que il faut ozwa encore temps mingi oprie mpona papa. Pourquoi? Parce que kotala ba réalité oyo ezo passer eza na influence moko spirituelle oyo eza bien te na nsima ba réalité oyo nyonso tout. Amen. En tout cas, Maman Jolie, oyoki ndenge etoma alobi yango chaque fois nabetela bino nayesaka bino yaka nyonso ke celui qui sait prier capable de tout en tout cas tozo prier mpo na yo nzambe akosala na makambo na kombo papa mama moni dadi oui kola ye kozwa ngai. Apesi mbongo ya libala. Nakomaki propriété privée na ye ndenge moko mpe ye. So natiki dadi Nzambe otuna ngai napesaka yo mobali dadi osalaka na ye. Papa ngai na yo otonga hotel na ngai na yo osala alliance. So batongelaki dadi hotel ya pauvreté, hotel ya chefferesse, hotel ya chômage, hotel ya mitelengano. Papa dadi aobeba te. Monde ya ténèbres so etongi ba hotel nango na nsima nango esalaka alliance. Nga mpe na yo osala offrande oyo. Kombo nango dadi aotelengana te papa. Mobali na nga obeba te. Papa offrande oyo eza alliance nasali likolo hotel na nga nazotonga. Mobali na nga obeba te. Dadi akokufa. Seigneur, Merci Jésus. likolo ya okolo hotel oyo oyo mwana oyo joli aye kosala. Eh, eh, petit. Petit. Ok, ouais. Hein? Non, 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 non. Nayebisaka yo, soki olingi oye epai nanga, il faut niataka sonnerie. Qui t'a fait entrer ici? Petit. Mata, mata dikolo. Koyaka, koyaka gratuitement na kati ya lopango oyo te. Namoni tika na zonga. Zonga tika. Zonga. Mpe ndenge okoya wana ata ndenge oyei mpenza lokola moto akosuka kaka na kuya aya yali epai ya bato ya mpambapamba te. Soki patron atindi yo, atindi yo yaka na ndenge ya malamu, olati mwa semise ya kitoko, sapato ya kitoko, fala sanze. Kuya lisusu te kina. Allez, descends, descends. Non, non, descends. Beti makofi. Nganga no ya ye. Yamba ye nanu papa. Yo koloba, okoloba papa. Mama. Moninga no mobali moto atindi mbongo wana. Yo kasi aye Mère, boyoka ye nanu. Aye kotika mbongo oyo dadi atindeli biso ya kolia ya ration. Voilà. Oyoki? Mama boyamba Yo nanu. yali gayare, tiero po yali na eloko. Bayambaka nanu mutu. Yamba nanu. Kanga mbanga ni nanu Oh, papa boye te. Tali chimono. Eza ya mosala. Eza enveloppe. Naza na bilamba ya ndenge naza boye. Yo fandaka nye. Mpona oyo yali boye, yo otikaka eloko te, oyali na eloko te. Merci, papa. Aze na yo kofandela biso awa. Merci. Sala moninga dadi. Merci, Eh, merci. eh. Mokolo Nga ezali. naza pressé. Oyo yali mbongo. Patron patron alobi patron alobi boye. Eh. Alobi kamata mayilu kamata enveloppe wana kende kopesa na mama na papa. Sikoyo napesa na mboka na ye. Ye alobi na mama. Pesa mama na bino, pesa mama. Mbanga ya pamba mais Yo nazwi yo remarque petit. Nazwi yo remarque petit. Zela nanu. Nakuyebisa dadi, yo il faut balongola mosala. Yo. Chérie. Nakuyebisa dadi. Zela nano na Bongo na sali. Bakulongola yo mosala. Ozwa mpe ntango kofunga Bible otani. O mwasi Nzambe obosani echange te. Neti nga mpe ayebonde ezalaki nanga lobi na bato oyo nanga nayebi nakonyosa mo makolo andimi mpe teke nakuta yo nakuti mpo ozosala mosala ndako ofungoli nga mpe bible. Mama nayebi so mikolo nazoprofite, nazaka prière, mobali na nga, bana na nga, prière, ndako, jeune, donc mikolo naza au top, saint esprit mikolo, donc nayebi so pas moyen. Ndimi ofanda no na ndako parce que dadi oyeli salaire mobili. Ayaka nango ko, ayaka nango ya Andimi na ngai, Tala, tolobaka nde mibali yo baza na olinga bango. Moni nga nde naza boye ko natrouva mpenza aide na nga dadi ata azwi prime ya 10 francs, allo bébé mon amour, 10 francs ekoti nga bitindela na compte na nga nyonso, salaka dadi nyonso elekaka na compte na nga. Ezalaka bon nde ozoloba Le bongo nde meilleur malamu. mari du monde, eh, ma copine. Ah, tika ngai bandeko, ngai nzanga mopepe esika nyonso ememanga ememinga. Nzambe akotala omoni mpo ningi kobondela te, ningi kosalela nzambe te. Nga aza esika oyo bible elobi e melaka sikolango te nde bape version te bito totaka. Eza maladi, omoni yo oza malade spirituellement. Zela nano natala. Ozomanke ngai. Namanke yo te, nga nafingi yo. Nakuyebisa dadi. Limbisa ma. Limbisa. Papa mayeli. Putain, il faut sonner papa. Naoswana bango. Sikoyo olingi osala nini? Ndenge alobi olingi osala nini? Eh mama. Olingi Boye osala te, nini? Bande kofinga ngai. Bakofinga yo te, bakobisa nde makambo. Okoki koya boye te lokola kokende ya wese. Aya yali wese. Patron atindi ngai. Aya yali place ya patron na yo. Na yo ifo na sola ndenge ya patron. malamu. Naoswana. Bima kuna, kende. Naoswana na ye. Moyibi ya fufu. Olingi bakangi ye, bakangi ye, bakangi ye na fufu na kati ya saki. Eh? Dadi akangi ye na fufu na kati ya saki. Ozalaka famille na ya mokonzi na ye kuna. Nayebisi yo soki olingi oye fo betaka sonnerie. Merci. Yo dibwe dibwe. Dibwe. Omonaka yo lokola ozalaka buba ya dadi eh? Tala démarche. Mokolo tokobeta yo awa. Démarche lokola ya nsima. Bima bima bima. Euh, aza na dingundu. Ali bima. Bima. Pompidou. Nakoyebisa dadi akolongola yo. Yo. Et puis na yo. Soki ngai naza koloba kofungolaka mbanga te. Yo zelele zelele mbiya mbiya José eloko lokola yo mokolo nini esoseli biso enveloppe mokolo nini esoseli biso kolia olobi no papa mbongo na ye nango yango oyo calvitie eza kokola yo kaka dibandiza kola ngai tata na yo dibandiza te mais yo obimi calvitie ça c'est quoi ça esi na baye yo je suis fatigué avec toi on dirait nabota kaka mwana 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 moko dadi yo mbiya okoma na yo eloko te invaurien moto akotala yo yo eza koyawa yo il faut luka église ya malamu osambela eh. Mama merci. Po bongola pela motema na ndenge ya solo po ndenge ya libo okoyela biso mababe na kati ya ndoto mokolo na nani nanga malamu na mokabo na ntongo likoya kokanisa makanisi na yo boye bu nabeli moto mpasi l'estomac tokosombaka pongo yo Tu as besoin de Jésus. Tu as besoin de ce Jésus puissant. Tu as besoin de ce Jésus qui sauve. Tu as, des, tu as besoin de ce Jésus qui change des vies. Kutana na mwa mobali oko, donne-lui son cœur ma copine, ton cœur ma copine. Jésus va transformer ta vie. Il va te sauver. Na condamnation célibat aux Ah, Na condamnation à péché aux tala. nga nde naza boye ko nalingaka na nga susu nde te kobala so nalingi nabala joli nakobala na ngai lobi samedi mpe oyoki pi nga mona fournir donc nasali bamakambo na Tu as ngai mais besoin de nalingaka l'œuvre te de la croix. nalingi nasimbi koto nasimbi koto Tu as besoin de, na tu as mesana besoin de la résurrection de Jésus-Christ comme opérationnel na vie na otika semblant ya ya. kosala yango mpo Te. mwakepa mosu eza te neti nga boye so babengi na goma nakei Tala. babengi na mbujimai Eya nango likambo ya nakei libala te yaka likambo ya kotambola malamu oyo ekozala mpe na kati ya libala me na suka nango okoti lifelo kozala mpe célibataire pareil célibataire ou marié yo oza tobangaka yuma nzambe te okabe mobali mosala Esa nga eloko. avandaka na ndako mobali ake esalelanga Mpo na i Yesu. mama boni boko bekai ne okweyaka te na miso ezaka ni miso oyo nzambe apesa oyo oyo ezaka mpona kofule dadi eza fo fungola yango boni boye Kaka message ya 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 Eve. nga kutu kuna naza kuna Message ya Eve mais ayaki na problème na na nga jardin ezali d'Eden eza yango. boye problème na nga eza boye bofi nde eza boye ngai nani nani Nga Wana prière ya bamama. baozela ngai na bandala na nini nakende obeta mwa cupa omoni nga nde eza boye le mosusu na omela nanga nini tela kobala nga nzela ya mokuse non nino nabeti mwa gege na nga ezaki mpo nazangi mbongo mais wana pene ekomisa na poto otanga baveni nyonso bisika nyonso na tour eiffel okomi mpo baluki wana namela nanga eza te mpo nazangi mbongo mpo bato be bakotisa soki moto ameli gege te azangi mbongo te nalekisa ere na ngai mama obanda obanda obeta maboko ozwi ofanda opesa aboni mpe boko pardon Satan aza impoli. Satan azomanke bato barespect. Eh, nakobenga yo. Eh, pasteur oyo eh, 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 pardon ate eh. kitoko makasi mwaye wapi mama eh, eh. Mama, mama. Eh. Yesu. Lamisa na mboyo, lamisa ina. Lamisa na tata mwa. Obanga na ngai. Obanga na. Bongo na novero na ngo. Tata mwa sabana. Eh. Pardon, ta voyage yango. Eh. Pardon. Maindu. Bongia niveau. Maindu. Mama. Bino bobetisa bato mabaku, bino bobetisa bato mabaku papa. Entre, entre. Laisse ce truc dehors d'abord. C'est pas normal. Tika libanda. Ah. Maman, c'est quoi ça? Kreki na ye na kreki te. Eza nzete ya kokombola te. Papa. Mama Indu, oyo ni nyonso nini yango? Hein? Mama Indu, banda nazala mutu na sa moyoko namona batikeli yo ndako papa Maindu, yo oyeba programme na ngai lelo te. Nayebisi bango ke mama mama Jolie aza te. Papa Jadi akende akemi nini mutation. Balobi yo na bakovoir eza ndako ndako mwana na bango. Non non pa Maindu. Dans quel état oyo biso tokuteli yo nde yango wana yo veyaka na ndako mais quand même on te paye. Coco, papa, papa Maïndu, quand je parle, quand je parle, tu sais bien que je n'aime pas tes Oui. Hey, quand je parle, tu la, papa, tu la fermes. Oui, tu la fermes. Tu la fermes. Kanga, kanga. Kanga, papa Maïndu, kanga. Kanga la vie. Personne n'a le mutu no tshela se. Ozu munoko no wana, tu la boucle. Hein? N'oublie pas que je suis pas ton ami. Même, même si on bandela mokili papa Maïndu, je serais même pas ton ami. La boucle Ferme kanga. Kanga. Yo kasi na famille na nga na bato baluka misala baza te. Nayebisa yo bien, na ntongo na insiste na bilelo toza na journée moko trop chargé. Prière na biso ebima na retard. Mutu nyonso akoluka biso aya alobi bia benga na téléphone parce que tozonga tardivement. Moi je te makelele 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 boni tolala te na ndako ya mwana na biso. Mama ata bino moko. Tolala na tapi oyo te. Tantine, tantine. Tapi oyo eliko mpe ya pozi poe. Ata bino moko papa. Tatu. Tantine poli. Hey. Ah non. Tokaki pongi. Pongi eyei boye pe. Maman, oyaki déjà. Tapi oyo eyei lokola imposi. Eh, nga kosala boye na ndako mwana. Papa Wayne. Donc quand toi on te respecte, au moins quoi na commettre bêtise moko boye. Hein? Tu la fermes. Tu la boucles. Sinon je te vire de ce travail. Oteki héritier wapi? Notre héritier. Mama ngai naboni na ngai na se te. Sikoyo telecommande ekomi na loboko na ngai ndenge. Eh, yo mpe tue yango ndenge nini? Héritier alela. Mama Dadi aza te, akendaki mosala. Deuxième jour aza te, akendaki mosala quelque part. Mpo na nini ye ari te? Bongo makelele nakoyoka na motuka kuna ya ari nani? Mama, wana chauffeur ayaki otika biso nde ata kobaluka. Eh, bongo banyongo ngai naye na yango ngai naye na banyongo ya bato na defaki todefi nyongo ya nyama na oyo lolita ruziete auti angola wana apesi biso 200 dollar po toleki na espoir te soki toye epai na dani tokodonisa dollar ya mwana bato tokende kojongisa nana ndenge nini boyebisi biso te ke ayai na voyage akosala deux jours oya nini ndenge wana ngai moko nabotaki mwana na ngai nayebisa yo na voi ya se mama napesa bino transport rfp transport te nani abimaka ngai ndenge na banyongo toza na banyongo ya bato ebele me balobaka mpe soki moto avoyage te komi nango bobomba bomba ngo bo toza bato mosusu mama boni boye ko eh koko ah koko boye te koko mpona nini mpona nini comportement boye éduquer biso te biso toyali ba mal éduqué mama napesa bino éduquer biso Transfert ya nini? Non, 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 non. Mutuka wani okende tika biso. napesa bino transport mama nakosola na dadi comme ça provisoire Bomba bomba nani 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 kamson na yo soki soki kamson soki luku nini. Tokende na mutuka wana. Chauffeur akei. Yo nde mutu kumema mutuka. Kumema yango ça c'est pas ça. Bosali complot. Non pati. Basali complot. Yo bombi dadi. Hein? Nous mettons que non biso biso tuku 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 ya ça c'est pas ça. Ah, on peut bien battre. Ah, 800 francs. Ozo na mbongo. Ozo pesa biso 800 francs tout foutre tout foutre na yango transport. Mbongo ezala na respect kwani. Tokei. Après tout na mwasi ya yaya na yo. Mama, 800 francs tofuta nango transport. Bati tokei, tokei. Nana, pia basaki wana. Dadi kaka nde wana. Pia basaki wana. Zwela ngai sapatu wana. Zwa sapatu na ngai wana. Koko, tika te, koko. Koko, eh. Ekomi eloko nini? Hein? Bokomisa yango spectacle, eh? Bosala bato spectacle. Na yo, bombaka kaka dadi. Mama, nazwi yo remarque. Et puis na yo nada nazwi yo remarque. Koma yo okoki kozala koko ya boye. Otika bakoko na yo bakende boye. Non. Non, non. Non, non. Non, non. Wana intimidation. Nokomi bomema biso na intimidation. Je ne veux pas. Maman, maman, il y a quoi, maman? Tu vois pas que ce n'est pas normal? Marcher sur les ailes. On est où là quand même? Hey, tout près, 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 ezokisa, ezokisa, eh, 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 eh. Oyo toza kosaka banto mosusu te, toza kosaka oyo ya biso, bana na biso bongo oyo munde tozofandela mingi awa eza dadi tout près. Nayebi ke toza na yo, toza kosaka dadi. Dadi asakani na biso. Ah, tout près, tout près. Voilà. Nguya. Yoka mama, tout près. Tout près. Hey. Dadi asakani na biso tout près. Ai. Biso toyali babotona. Voilà. Nyonso tokoloba ifa yo kaka. Ah. Ndenge nini atosi biso te? Tout près. Voilà. Tout près ngai nayali na nkanda ya dadi. Tout près aboyi kotika biso na motuka. Ah. Ah. Eh. Tata. Mama. Yebisa tout près. Po ngai esika ndenge nakoyoka boye tout près akosala réaction mbala moko. Tout près ujipenye tulule bukoleba pinjeo. Tulula. Tulule bukoleba. Tulula. Tulule bukoneba. Tulula. Ni Tout force près. weba. Ni macha weba. Eh. Tudi ni besoin weba. Eh. Mwana mwana udadi. Eh. Mwana mwana udadi. Ndi jana dadi. Ndi jana dadi. Ndi jana. Ndi jana Ndi jana dadi. Ndi jana dadi. Ndi jana. Tout près dakisi ye. Tout Atambwisi ngai makolo. Tout près. Nga muntu naseli ye. Ah! Soki biso te. Tout près, tout près, tout près, tout près, tout près, tout près, tout près. Allez, jokisa, joka, allez, jokisa, joka, joka. Nzambe na Isalaela, toye lisusu liboso na yo, okamba biso lolenge okambaki Isalaela na likonzi na moto mpe na lipata na nkembo. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke.